Bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali, j'espère que boza bien. Eh, est ce que boyebi ke kobeba ya bana misusu ezalaka nango faute ya ba parents te? Eza na parent moko te alingaka education bana ebeba, ou bien eza na parent moko te alingaka bana ne bazala ba impoli. Eh, bana misusu bayaka na bango kaka bo, bana misusu bazwaka education na libanda, baoya kokota na kati ya ndako. Yango wana ndeko na nga, place yo ozali, yo moto ozoseka ndeko wana, bana ne bazopesa passe na minute oyo, koseka ye te, kolakisa mosapi te. Eza age oyo nyonso to azovivre na minute oyo, ekoleka nango na nkombo ya Nzambe, ekoleka. Yo soki bana na bakomi na age oyo bapesaka baparent mitu mpasi te, ou bien na bapesi oyo motu mpasi te, yebaka ata na moko na bango akopesa yo motu mpasi na ndenge moko boye, na ndenge moko boye, mpo wana ezalaka automatique, eza age. Biso nyonso tu topesaka baparent na biso mitu mpasi, biso nyonso tu tosalaka ke baparent na biso baloba, basilika.